Ich. Nein, den. Yenge balusako bambote na bino nyoso banakungu. Ok. Ya soba yenge ba yenge na bino ni ya oze ba yenge Bino nyosu bokota bayenge bayenge ya tabita bayenge ya zeze kembi bayenge ya muta Alexandra kasi bayenge na bino nyosu bozokota na omona Ya mapendo, jiliti gunga bayenge ya nzao tsukula bayenge na bino. Mapipo yeyo, yenge mbuta. Bana kongo jatotila bayenge na bino nyoso bokota na omona bino bozo kota. Tomona ni mwaka la muke, leloto oso latina na mungwa. Makasi ya mungwa. Na nzoto na biso, na bandako na biso, na banzela na biso. Yango to osolo la lelo, mungwa, mungwa ndenye zara makasi. Bobeti malu yengi. Sefora lutai yengi yaya. Janidor Masembola yenge. Mbuta Kindundu Mbemba yenge na bino. Thierry Basosa yenge mbuta. Ba yenge balusako bambote na bino nyonsu. Toso la mungwa. Mbuta, nina banduenga yenge na yo. Bonjour. Nadej yaya yenge na yo yaya Nadej. Ya Irene bayenge bino nyonso bayenge balosako na bino leo na baki na oza mokuse pona nana po ma wifi na boye kata ekata matea dotango ezo sala boye ave bana otourne to misili sila deja do na sala ko na position moko bo na sala rate pona koluka moyenyo se sila nini oezali na kaza bomo na nde na vande ezaka na position ote Na vandeli bwepo na mwona ilokuwa koto izo saa mwa bie ya wana vandeli koto. Ese mwakasi. Yango wana, ba mwituna ya batone iza laka mungwa, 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 na kansa mingi to yebi makabwa mungwa, oyu. Lobela, lobela, ya kuyola, lobela, lobela makasi ya mungwa, mebate bele ba yeba wana ba mwote. Bato ebele oyebi ezata ngo boyebi ba valeur na bino te ata bazo expliqué bino mono zo zongo ka ekoti ebimi nango menzo kaniza babilo ko moko simple simple fale ka toza kana biso nango mungwa mungwa na ebisi bino moni mungwa so lambi bilo ko ezama mungwa te eza gute bilo zo elambi olambi otie mungwa te bilo kwani ya kana guki to te na okela bato bali ya mungwa te mawa nde ba fixa bomba mungwa na vie nana okela ba mawa po Biloko so ezanga mungwa te yaka gute. Nde moko nzoto ezangi mungwa ezangi gu. Nzoto ezangi mungwa ezangi tina te. Mungwa ngoyo. Bumoni mungwa. Mungwa oto olobela yangoyo.
Mungu oyo ya poussière te. Me mungu apenda yango. Mungu oyo nasomba ki yango demi langi. Nasomba ki yango apa na biso na tike max. Na bato baza awa, ou baza en Angleterre. Me, na tike max e zakate ko sombi e loko. Ok, mon ango sou lobi ba ote kam. So, ou zan a chance ou mon e loko kono zui. Oye ou kene lobi ou mon ango te. Na yebite so moutake le lo so kwa mona. Po nasomba ou pese le ki de amwa mikolo. Berry et Merode bayenge na yo. Yvonne Luzolo bayenge. So ki okeyi lelo na kanisa omo na ngote. Mungwa. Me okozwa ngo mingi mingi o bena bakoma. Awa bakomeli biso baf seot. Donc mungwa ya kosokola. Bakomi ngo tute ko mungwa ko lambela. Me bakomi ngo bena mungwa ya kosokola. Pona eza na sansi mousunde botangile. Mungwa ya kosoko lela. Doba yebi. Batu ebele ba yebi ke fuko soko la na mungwa. Po nzoto esienga ka fweza na mungwa po eza la gu. Gute o mouta lia yo pa yo ka yo gu. Men nzoto ekoti mungwa na kati. Eza nzoto moko. Eza nokola eza na purification. Mungwa. Na ope sabido mwa ba valera moke ya mungwa. Po bo komprende mungwa. Na ba note ya te ya so mingi mingi te na ba Facebook ba to nyoso bolanda ya ku elbo linga ya ku ya lu mingi. Vraiment to kabo wano mona nga rara na Facebook. Po to zana groupe na biso ya bana kwa onde ya toti la. O to oso la mikro nyoso. Po po mona nga suzo ah vime koma mwa pasi za tamo su infwa na des meni vye infwa na mwa. Hey na ubanga awa deja nini rezwe kumo kima. Tamo su infwa na des meni vye infwa na mwa. De na bandulika na Facebook. Donc soko lingi omo na biso bana ko ndia toti la okoti na nani na biso na WhatsApp na biso ya lisanga ya bana ko ndia toti la kuna tobeta 100% bokoko. Soko banga ka bokoko alors ko kota te. Kuna za 100% bokoko. Ezato okoti tan oyo kimi pakati mbamu. Donc tan ozo ya ko kota kuna oyo waka mateya oya bien weko changer vie na yo. Oyo biso nyonso kuna to ofungu la mayeli. Soko lingi, na lobake oko mi limero. Nde sika ba ozwa limero na yo, po ba kota wana group. Soko lingi kota na group. Po bo bando mona ya kuyalu teya bando kwa ya kutandara kaka. Mayela ngo awa, mayela ngo to ito sala ngo siko na mwa group moko boyi. Misa kupu mo ya batu bakemba na iswi. So, moni biso awa te toza na grupi ya WhatsApp ya bana kondi ya totila. Olingo okota na grupi nde obengi, okomi nimero na yo. Alende ba okoti sao na grupi. Mutaza sekretea kuneza ya ya ntukula. Ya nza ntukula. Ne? Ya kuyalupe ya okoti sao nipe batu. So, olingo zwa biso. Olanda mateya. Ndi olandia ona nani na grupi ya kondia totila. Ok. Siko tolo bela mungwa. Mungwa bomo na mungwa oyo. Batu ebele. Tamu susu pe koko sove batu beba kufaka mingi te. Kaka na mungwa oyo. Tamu se koko sove batu bebe bazalaka na ba malediksyon te. Kaka na mungwa oyo. Yaya malolo bandaka zuo yengi yaya. Zana tanga maka bokoma. Bokoma anabino. Na 30 minutes yoko gite. Nde ni kokota na WhatsApp. Koma ni mero no ba olande la. Ngoso ki to silisi. Koma ni mero. Bolivis. Olimbisi ya. Na ibi kutu te poka kazo yon epi sa nga mpusa. Pona okota na WhatsApp kuma nimero. Yamu ya makapai. Na ibi sibino yamu ya makapai. Akende ki matanga lobi. Azana ba problem nenga zawan. Yamu ya makapai. Ababenga ki na matanga vwazina. Bango akufa ki.
avant d'en être à qui m'attend, on évite son gatika qui est souhaitable à cause de tout ça, on a qu'à tenir à qui n'est qu'à y moko. Alors, bête la bino témoignage, je m'en rends au na matanga kuna. Aya nanda kubo ba landi ba to azayi na bono matanga ba landi ti na kata nda uti na kata shamba nanda kagi bo motote na butu bosaka nak bisika musu ezali ya zete kembi okomi numero bisika musu su ezali soko kei ata kuti oza mwana kongodia totila ata oza mwana bakoko ata kuti oza soki ndenge ni soko uti bisika mususo ye, ilfo swa osoko na maya mungwa. Uba esfu wana nyosu elanda ki yo, okangama ki nango elongwa. Bo yebi ke mungwa epirifiaka. Esfu epirifiaka kor, fiziki. Ba enerji negatifu nyosu ezaki zaki pembe, ino kama muta okata ngo eza mungwa. Tobo ite bako kwa za pembe, ino kwa saloma bete men. Benerji msu totambula wanangu ikata naka na mungwa. Yenge na yo. Kombo no peneza ni nango. BGH. Penza koma kombo abiente. Do beswi msu ikata naka na mungwa. Beswi msu ikata naka na mungwa. Yo. Yo uti wapo kendo bunga. Ezalaka ya minga yenge nawe ya luzambu lelo tuwe na kangiyo ya makio na kangiyo lelo yenge ya nanga mwana bakoko besprit mususe kata na mungwa partout bolandanga partout na bamboka nyoso boza na Afrique bisika nyoso oboza boye bake mungwa eza makasi kaka na biloko te mena nzoto na biso na bakoko na biso kala bakoko na biso bazalaki so ba otambula bako bima ba okine musika pona ba esprit negatif oya nzela e deranje bango te ba otumba mungwa na zane loko moko boye eloko moko boye na somba ya otumbela ba biloko boko tambula nango e gardaka moto po eli mwana okite na bosa na ipona tsa pembe na nga mezaka pembe pour nga biloko na nga so a force za pembe bozi ana la sabine bomoni loko yo na somba na kanza boye be loko yo na ba eglise na ba eglise ba catholique baza so ba temili nga na ka eza pepo ya mope na teme ya mwana ka ba sheba na biloko na ba mwangu baza ka so ba tie so batie nini makala na so ibe loko nina kati babi milinga na bango. Kisa ndi ni loko. So batie omona bazo tambla nango boye. Siko milinga. Molinge bando bimaka na mama dusu wana. Ezo bima na mama dusu wana. Ezo panza. Siko ego sila te paske. E bombi E kangi ango po na ke. Mupepe ya makasi tezo ango. Siko ndinga na zaso na tebe mungu wa muke na kati amwa. Na tia umwa moto muke. Ezaka atena la biloko msuso bokani. Saka foza na nzete mwe etumbeli. Foza na lusambu sambu. Ba biloko na biso ba ansa na biso wana. Na mungu wa. Mungu wa okote wampe na kati. Okota ngwe sika moko boye oyi basani mo bateka basani okota na fuo okozwa pesani wana otimwa mu amkese lokota ngwe moto epesa kaka molinga wana bulibisi ba makale ya ina kati ki do eloko na somba ona maison mo ana somba ngokala eserva nga mingi makasi kuna otumbela babiloko na kata ya ndako ezaki bobiso ezaki bonganga te. Lolenge na biso ya mwana po. Mindele kutu pe basale la kango. Besprit mauvais eza partout. Benerji negatif eza partout. Eza ka na biso ka ba Afrikien te. Eza ka na biso ba Kongole te, ba Angole te, ba Brazzaville te. Mais besprit negatif eza partout. Elanda biso partout. Esprit negatif e koko kreye personalite. Eske boyebi?
esprit négatif et créer personnalité tellement ils a kilé quand même autour et ça la logo la moto au moins ça la logo la moto sur so, la limona aux autres sentir logo là bah tu vas y colimbi son zoto parce que esprit wana moto et ça la kabongo esprit négatif eh nakata ya ya vie na biso donc yango wana otumbi yango bakoko babana ko saida yango nzela na bango po ile kamalamu il faut ba tumba tumba babiloko moko boneti ba mungwa le to lo bilaka mu le na lo bilaba babiloko msusu te eh le na lito te makana mungwa il faut ko tumba ngo ala poso tambula nango er moko pe yo moko obimaki otambo situ ba metro na libula ba metro libula ba metro zana ba histoire belé bato musu bakufa wana ba so donc besuit négatif eza besuit moko boye belé zo telengana nango e kanga nango n'importe qui e kanga kabiso nyoso mundu so mono ngana na kayu nanga bafuta nga 4500 euros ou bien 4500 dollars ou bien boy mais ko kasete ya mwana ki yo e la ko za no bien Tisha Lopez yenge na ma fille ko kasete ya mwana de mutu esa la ke vino eza bien o mona ka ozana ba kilo mo bo keke pa au moins, quand Babylon au moins, il y a bien été dans quatre standards. Au moins, quand moi, ma chance, moi, vous êtes un peu bloqué. Même ici, attend à continuer à vivre, mais des fois, des fois, l'argent ne fait pas le bonheur. Au moins, que nous sommes là, nous avons bougé bien, nous sommes là, ma caméra soit bien. Mais ils ont quelque chose où ils ont couru ça, matin, où nous sommes là, et longwa, la vie n'a pas été longwa. Donc, il y a une valeur à mungwa. Mungwa, ils ont bien été pour un biso ba congolais, bien bangolais, ba biso ba brazzavillois. Non, mungwa, ils ont bien pour tout le monde. Batu musu basale la rango bazana baona tina te akokanga ka ba demon de ka ba kongole na ba biso ba frika to moka ba demon partout mais asale la ka mungwa mais a utiliser ka mungwa na vie na yi okozwa mungwa okamati otango na tous les chaque coin ya ndako na yo tous les coins yo so ya ndako ozui quantité moko ozui quantité mon était so bomona ozui ata mo quantité mo bo otie na coin aujourd'hui quantité mon bosso tient à tous les chaque coin. Disais où ma diamant nous on a pêché au bout des six hollandais là. Donc au tient on a tous les coins yanda kuna yo aujourd'hui mungwa otie. Alors si qui n'ont aucun wana et ça là ka travail n'a moins alors yo monati. Travail à mungwa zaka au moins en côté mais ezo ça là quelque chose. Eza makasi mungwa eza makasi. Eza puissant et longo la makambo e belé pe na nzoto na biso eza bien oza na mwana mwana osa la fièvre batu musu bakanisa ka fuka ba bangisa bango osa le o lukile ba biloko mo ba biloko eza simple ya mwana ka so bine so mwana tena na po zo mwana te makamini ni musani ezo salela yo o mwana musale ezo salela te mwana fo o kota o doute mais eza makasi mungwa mwana zo bela yo aza na moto makasi zo kaka mungwa tsana kata mai bwake la mwana na nzoto ko pa msema ite tika ina mai na ngwa na mungu wana e kata besui negatif o ekrele fièvre wana na kata nzoto na ye kolobi pona ko tumba mungu il faut kolia makala pona epela kotia makala po epela ok na fima koma engi mwana ana fièvre ozui mungwa otie na kati ya mayi obwa kile na nzoto ko oyoki muninga komi so lingo tumba mungu okotia makala nga natika ea mwa bilo mwa mike otie na kati po epesa ninye fupo ya wana yango epela te otie mwa makala po epelisa mwa mwa papye mwa ya mwa makasi po epelisa mwa nabakata bandako na biso na poto ifo sala tansyo foko sala voma tansyo ya opelisa kaba nini uko sala erere mwa e deklanshe nini alam do bayo talo bayo osake lo ni do ifo sala voma tre tre atansyo. Donc fièvre ya mwana ou bien yo mwana papa mungwa e porte la biso pe bonne mungwa eza bien to na lobaki okamati otsango na yokaki be explication parce que na to komi na groupe na to komi na explication ya ba nini te ya ba blocage te to bayi ke soki moto azo sentir aza deja bloqué na ba esprit mauvais
na to komina to lobi kote wana te mais na okaki muta lobi ozui na sachi mungu eze loko koko kangango na kata sachi te o etufango mungu eze loko fe respirer donc tango no tamula même ata batata bambuta ba papa mungu abatiaka ngona poche kaka vide okotia ngona papi ni na loba esui tu ba papi okwa neti ya boy ba papi o ya boy hein ozui otie mbambo ma mungu na yo parce qu'ils ont respiré. Après, ils ont continué à faire la poche. Et ils ont porté le bonheur. Moua. Ils ont fondé la banzela. Ils ont cassé la bulle. Ils ont détruit ou bien cassé la banzela. Moua. Ils ont dit que la maman, biso ba yaya, tout ça, on a un sac qui a biso, on a un sac qui a biso. Moua, on a un sac qui a biso. On a un sac qui a biso. On a un sac qui a biso. Allez, kende na wa lèze. Sala makamono sozana ngo. So po mwoni ko zana ngo mingi te. O ni ngo bi mozui mba mungu ngo zaki ngo na saki mwosu. So zui soko remplasa ngo su na saki mwosu. O lobe etambula nanga. Mungu wa. Mungu za makasi. Yo moko. Po na ba makamama be. O ye kangamakangama. Kana biso ba salite bele be. Na bazo tuto yeba abisike uti te. Sokola mungu wa. Zwa mungu wa sokola. Zwa mungu wa tana mai. Sokola mungu wa oyo. Na mutu na yo. Soko zana menshi, olongoli menshi na moto, otie mungwa, maya mungwa, osopia ngobo inanzoto, ekiteli yoti nase ya makolo. Mungwa, me konika ngote nase na biso basi. E soko lo kaka boye, kaka ndere za boye, e soko liyo mungwa. Mungwa eza makasi, pono kolongolo ba, ba spi wano zalaka nango, na ba makambu wano pansaka pansaka ya mabe, mungwa. Pesa espoir no na kati ya mungwa. Ke na o sokolo po telisa nga mungwa. Ya matondo dia Monika yenge ya. Mungwa. Sokola mungwa ndeko. Na mama kamoto zana uba malanyo toholo kutana banzela. Sokola mungwa. Sokola mungwa okomona mungwa. Eza wana peta msuse loko mwa mabeni nga oyela o eko yate. Kaka pone loko tomona mungwa. Mungwa eza na puissance makasi. Mungwa oyo deja boye bake esalami na kata maye mungwa do ba koko na biso babanda ko saela mungwa na makambo ebele na ba chance na banini ba yeba ki puissance eza nango me ba yeba ki keza na ba, ba moko ile plus oyo bakisaka ba bilo musu na nzoto ya moto pe na ba esprit na biso mungwa ba koko ba saela ngo makasi. Ya mwana to yebi lo lenge ke ya kusokola kabaya na mungwa, ya kutumbaka mungwa kutamula mungwa, oko kamata pe mungwa. Ozu ya ngope, okotisi ya ngo na molangi. Mungwa. Omoni molangi loko ezabwe, otie mai na yo, otie mungwa no na kati, okamati okangia ngo, otike ngoka wana, evandi na ngoka wana. Donc, eza force moko invisible, eza na kati. Oningo vajyo zi mulanga mungwa na yo anpe, okotisa ngoke na ngo. Tango okome sika mwobo ya olala, olongo li bouchon ya mulangi na yo, otike ngo ya ofungwa ma. Olai na o tranquille, ezo proteje yo, invisible ma sanke oyeba, sanke mtuwa yeba mutawo ya okota wana azate. Don, olingo ya osana nga mabe odina, kana kata mulangi kaka. Kana kata mulongo, liki mulangi mo ya kopalite, eh? Mulangi mo ya boy. Ya mulangi. Okotisi osali mai na ya mungwa, okotisi wana kati wana, evana. No keke sota bute ya muke, ke bute ya mungu kota na wana kati ya saki. Mungwa. Mungwa eza na puissance makasi, ya hondo yuna baki na ulobila bino likambo ya mungwa po mingi, na osala mungwa nini? Na osongse na mungwa nini? Doki mungwa ya ngoyo. Bambu mamike mike ya boy. Okoka matanesi ndeli zabo bambu mwa mike bo na tine na maboko. Okamati obwaki yungo kaa obwaki boy. Obwa ki bwa ka on anda ku partout, obwa ka on pe na porte anda ku na muta o yawana, o akane ko salo mabesi tout bino bato boza na Afrique. O bolanda na ba Afrique kuna na porte anda ku no tango zo bimo kama tso vise ba mboma mungu aboyo lobi lobi ke o na so onya tango comme ça e kata e loko le kata ka banyoka. Donc nana likam na mutu te mungu eza na po e kata be swi mabe pe e renforcer on ave swi na o ya malam. Donc e jouera des rôles e ko protéger yo. Pe ko protéger na ba danger mususu oyo ko yela yo donc mungu wa musana ngo yango na mungu eza makasi pona ndela lo ba ko sokola
osokola nesi one ezabo eza mulanga munene ebite banyina ngwe kufa ba litre ngwe kufa oyo nde ezabo bona osokola kosokola onyo sobote soko osokola onyo sobo inataka na baignoire donc ngana zaka des fois na baignoire oyo neti mulanga ya boso na tema ina baignoire na zuma mungu na sopi ango na kati ya baignoire na sopi na sopi na sopi allez apo ina simbi simbi na se wana ki ina santi ki bambuma wana esili ndenga na koti na nga kokota tona kokota ifo mbona chape na boye pa na dinisi na mutu na nga na kati ya mungu wana na soko na kati ya mai na sokoli nzoto na nga mobimu mefona tika muke o tona koteli misa kibo moto na nga na ubwaka mungu banya na mutu na nga ekoi na koteli mandengi wana na zuka keswi na nga na kangi na nzoto eswi mususu na kangi na moto mingi na pesa abino explication o na laksa abino te eh? Na pesa abino explication ta mtu na ba audio o telemi na uka kana kati ya soko siso soko la na ono ma ya mungwa o lati na yo eswi na yo epui o kangi eswi na omusu na moto mezate ki o bando tia boye neke to pa msala mai na moto non yo kangaka eswi na ona na bo pete nyonso o kangi pe nzoto na ome ko esuye te bo ite opangisa mai boy non tikaka yango moko ekauka pe journée oyo tsaki mungwa na yo olinga te ko baksa mosusu mai mosusu po esokola mungwa wana elongola motika pe na nzoto na we kota mungwa wana ekanga mungwa wana na kata nzoto po na mokolo wana alo tiki yango bongo olali na ope bongo omona ke ozwana bandoto a kitoko na bamaka mosusu a bien bien ekokotela wana kati ya moto donc mungwa eza makasi bandeko mungwa ye ariti mafuta yenge na oyale donc mungwa oyo boluka mungwa bosomba mungwa oya mboka awa pe bateka na bango ango osoko tali yango pe omona eza na babo ba biloko mo ozomona pena so nukuti yango solo omona pena ke eza na solo ya Afrique donc na mwa basaiti saiti wana eza na kati mais so musuba koma pe 100% naturel somba ngoka ya nza usa sombela nga pe mungu wa mungu ya bongo e 100% naturel ya nza wa ebe sika bateka angu eza waka pe bien eme nga pe na zasona ke kongo ta wana yaka na mungu ta defo ta msupo na ba kilo umuna na yaka na mukie kaka ne sope na luki ana mwene wapo na usoko la pe na zwaka sopo ke na mboka ukozo pe ya biso mungu ya mboka pe uye na ngu awa ya usala waka abie do mungwa bandeko na ngai lelo yango na kino bezo to kablo na bino ikambo itali mungwa pona ka ko evite ba makambo ebele partager video na baninga mususu po bayeba po to komo okufa na biso kaka lokola kaka je to sana ba biloko musu ko protéger biso sans ki to yeba o mono ngoka ko mi simple boy mais eza une efficace makasi pona e protéger bomoi na yo ki bomoto na yo mungwa ebatelaka physiquement ibate la kape spirituellement mungwa esalaka soko lingo sala osoko la esprit na yo nde siko omona makasi ya mungwa ya ngwana e purifiaka esprit mungwa iko purifie esprit na yo butu nini siko botu na te eh Deni bandoki basala nini? Abi deni bandoki baliaka mungu esala bango rien. Deni bandoki baliaka mungu esala bango rien. Eloko ne loko tonga zo saila. Oyo tonga zo saila ona nega malamu esala makamu malamu. Tawa poni go saila ona nega mabe esala makamu mabe. Ya zo liya ona nega normal esala rien. Me yeso ka linga ya na nzoto nonda kuti mungu ande esika okoka yote yangwa. Donc bando ibalera na bango mungwa pona ke ndoka lia ka mungwa physiquement mais na ndenga molimo soka yokuto za na mungwa ebangisa e neimo pilipili peza na makasi na ngondo kya kima mais ndo kwa sete ndo galia pilipili te wanto lo bana monti musu tanto lobi e o protéger côté négatif na côté côté physique na côté spirituel donc ndokeliaka mungu ndokeliaka mungu pilipili ndoki alambelaka na makala mais tant yo tiango wana pona ye pona yo ndesika ile kakate yango wana osoyi ba ye baki na kanza exemple okana pesaka
ba mama na biso to ba note ka kala o ba boko li biso na passe na ba mbongo ko teka tam soka biloka mike mike na porte ndako batiaka makala batiaka pilipili batiaka mungwa tam su na mwali kasu na ba mbongo na ye pondo kya ko benda ngote me kolo bateke doge pa ye bilikala ye bilikasu ye bilipili ye bi metan ko maka na niveau na ndoke ko ka susu ko sala mabemo kote bien esprit wana esprit mauvais wana ko ko sala eloko mote po batu msu ba ndoko ye na ba mote ka ko ipo mbongo me ba o benda ye mbongo na ndenge ya esprit wana o tololo belaki o mungu ko ka sango donc c'est ça ndoke abanga aliaka ni mungu aliaka pilipili me po benga na ye zaka kapena biloko ya liaka tanga ko ilo na ndenga mabeya ngo ndeya ya kukuta na ngo donc eza bon ndoki abanga ke loko moko te tanga zoli aba olia tu me yeba ke pilipili ko benga na ndoki likale ko benga na ndoki na mungu ape ko benga na ndoki donc aye na ndenga mabe aye kuto na ngo au kamwa kikomoza na ngo do biloko wana eza zala na ngo bomba ngo kati na yo na ba o nyo seza mampepa mabe nyo so eko sala eloko mote tao na kenda ki tao na kenda kana Congo tao na kenda ki na Congo na kanzali so na obeta ngo na kata na obeta ngo na na nini na lisanga na biso na gupa bana ko ndia totila tao na kenda na Congo na swana na ndoki na swani na muta muta keto tao na swani na eboye mama moko za ki pembeni wana lobi nanga mwana ah mwana nga na oyo kelo mao yozo soa na muta mutema mabe makasi esko yebi ko mi bate na boto na yebi se na yebi yebi se na yebi wane yoko bitumba monga mona obunda ona na tiki na ba kokote bi na yebi ko mi bate na yebi se na yebi abi na ngalo mi bate la ko ba lobi so soa na ndoki na moyi na boto bonga maba oye oko ganye no na moyi me na boto ton yo mona ye o ko ma faible siko na butelo oni na preparaki kaka mungwa mungwa pilipili makala na ebise yaka na ozela yo ngai na sokola kana ya yeah, kitu komi yo sokola kana mungwa me ya mike na yeba kite siko yo na kosomba ya minene ok basu na mungwa mike te mungwa minene kwanza bichama yigi yaya na soye na ndoki na moyi na buto avana la na zina bwa ki mungu na bwa ki pilipili na bwa ki makala na FC yaka wa pilipili zo zilo ndige ko kota ona seno huku na kanso banda mbao mungu e ko kata yo pe makali ko tumba yo yako kota na kata nda ko o don na bwa ka biloko wana pe aya aya na ndenge ni so kota ya fenetre na bwa ka kati aya boinga na lamuka dana mone na ngambo ya fenêtre kwani za iswa mususu ko bo bangati donc c'est ça akoko kota na bakoto ata mone ki o bongisi ala luki kote mususu yaka lokwa moyiba oli nga yiba yo baluka amuni porte kama ke kota na moni porte kama ke kota moni porte kama misika mo tika ki vide yali nga kota kuna menga da iswa bakoko se temse nga vake na comprendre ke fenêtre wani za vide donc akoko ko kota ti yangwana ndoke lia amungwa me au banga ngoto yo salele ona lolenge ya ye ke obonga mina ngoka kapona ye de sika obanga ngo don yango wana boluka mungu boluka mungwa bosukula nango ezaka kapona kindokite na olo bana bino na mindele muso baby valeur amo basukula na mungwa bana baona makaba bandokite me ba yebike tango zo tambula na banzela ba esprit negatif eza tellement partout ekoki okango ekoko ofreno ekolia nango yote mais koko freno ka ko pesa o faiblesse moko boye osoko yeba suki boyo moko te donc yango wana valeur a mungwa mwa muke oyo to bimisi aw nata erni ok 30 na kali na sola 30 minutes donc yango wana na lobi na bino bandeko oya monya ni ko landa biso ali na kata WhatsApp na biso metan ozo ya yeba ke kuneza bokoko kuneza makamba obanga te so ni kuna so yena masomo eza kuna na kanza so se prepara kite oko kima oko pagata mbangu donc fo ya kuna ndiyo oyoka oya kote ya ma okola na molimo obando banga so eloko te luka mungu bokende soma ba mungu ya ngoyo mungu e protéger yo eza même pas kaka pona makamba bokoko me boye ba ke bakoko na biso ba na ko salela ngo nde kwa to za na yo chrétien nde ko buzobe liaka bakoko na biso baloba buzoba eliaka luka mungwa
bokani saka kiza na kombo wa moto mwa koko biki sabato. Non, faut yeba po basali biso biloko eko biki so na mokili, oyeba ko sali lango. Donc, yo so lobi ki, non, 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 nga makila na Yesu e proteja jamais moto ndeko, so ko kwa kabo mko so ba yo kuto na kata ya mbeto so oleka ki bayembe lio lamba, lele, lufwa, londwa, kidi, banana yo bako yongana, ape bayemba ango susute. Donc, yango wana, luka mungwa tana kata ndako na yo, luka mungwa tana bakwe na yo, mungwa eko benga la besprit mauvais, pe mungwa eko pesa yo, ozala zen, luko la mwana ya, ya na dej, esprit na yo, eh? Mungwa epesa ka esprit, komi so esprit na yo, clair, komi so bien, esala ka bien, mungwa na oye psabine. So zoka kilo, muna mungwa eti omba moko alez. Nati mako, makoma. Matondo na ope ya yeah, il faut que sokola baf ya mungwa combien de fois ya yeah, bande razo yo je explication na mona kati ya groupe il faut que sa mungwa na kati ya cantine mingi mi na kati ya cantine nga lobi na tsaka na nga na benoir eza na horreur ko tsana benoir. Mais mungwa kota ona cantine cantine ka jiba cantine be sani moko ka boje ka mai mungwa na kati otie sani moko po otie pe bele bele ufuta la pe mungwa po nzoto pena fwe ko ka mungwa ezato tia on likoli kolo nzoto pena fwe ko ka pena ke tango zo sokola ngwe ekoki pena mungwa ekoki mungwa donc ezate ko tie benwa ka munene mai plein a la pote ka ver moko ka mungwa donc mai ngwe ezana ngolo kwa mai ya mungwa tenisika mai moko so indeni. Donc, il faut ma fouille à la pena, maille à eau salée, n'est pas le babina eau salée. Donc, tout senti pena qui maille, et ça maille à mungwa, n'a qu'à t'en zoto, t'en pose, ou l'on m'en appelle moi bancobouka, mongo boye, et ça l'open à katan zoto, n'a opo, ana poto, surtout n'a quoi d'un hiver, ou mon appelle bancobouka, n'a zoto, comme yo joy, n'a tout le bas, n'a ni na français, koubouka, et n'a donc, donc, yangwana, kota benoa mon enete. Otoni sa mai na benoir te pota otoni sa mungwa sa na kati ya ya cantine so ou bien na kati ya bassin ya mouke normal otie non ka pour mai ya mungwa zo senga na ngoyo te ke osokola mai ebele pote ya oni ka nzoto bien mai za lebele non e senga ka mai ekoka yo na nzoto okosoka noka ta mso omoni ba biloka boy ataka si mesure oyo ya mai 1 2 3 6 à la potion aussi sauter katikati ya mungwa oyo katikati ya oyo sikoyo ya mungwa nango osopisi ko na si milangi oyo ya mai omo na mezi ronde za osali bongo ali ya mwana osukola ozo sukola te ozoa savona linyoka onyika ka boy non mukolo osale la mungwa ozana bezwa savona linyoka te ozana bezwa savona linyoka te ozaka na bezwa maboko noka ya pamba mukolo yo osale la mungwa ozaka na bezwa maboko ya pamba maboko na okaka yango na ndi mteonika ya mteonika yo na mungwa wana obwa ki mai ala pwe le reste yo kotika ndi kaka si sente wana soko na mboka kwa kwa si sem na biso mboka mbuta kokyo kota lelo olalite mbuta bama yenge na yo si sem na biso ya mboka ozwi ndambo wa mai obwa ki na moto na yo oye kotika la liboso ozo sokola ozo mai na tango ozo sokola mai na baso na biso na ba cantine to sizar maboko ozongi penene esprit na oya ya mboka o tizar maboko to bwa kaboyi ala po oye ko tikala nde siko kamata osopi na mutu osopi ya okitisi tango okitisa nde otiki sikoyo wana na koti na ndenga ya molimo bokoti singa na ndenga molimo mena ndenga tout le monde eza na ngokaka nde wana otie mungwa na yo ko ndenga molimo to solo na kati ya nini ya na kati ya nini ya groupe me na ndenga batu nyonso otie mai nokaka na cantine apwe obwa ki yango na nzoto no mobimba ko za na suki ya menshi te na moto zala yo alibwa ka nzoto mai ya mungwa ekota na kati ya nzoto na yo ala pwe sili donc mungwa ekotrete na moyo même pas au ils ont vraiment comme beaucoup côté mon ego traité yo
et tout ma casse. Donc, au bang en côté, n'en déco aux années qu'aux chrétiens, aux Hollandes, à ma mungwa, au bang à thé. Yeba ke mungwa, et sa puissant mungwa, et sa ma casse, pour n'en zoton abisso, n'est qu'à la bilo, que soit zangi mungwa, et sa qui tourne zoton abisso, et sa, faut y zoka ta mungwa, même à ta une fois dans moi, faut salaka, au sokolima ya mungwa. Mungwa nanda kune ko zanga te, mungwa oy Afrique. Nanda kuna yue koki ko zanga te. Fo eza la kawana. Oko bwa kango, oko tsango na kwe monde na lobaki, evandi nango wane zo respire nango puissance nango na kati andako. Moutuno sa koya, mupaya ya ki na kati andako, akota ki na kati andako na yo. Mupayo yambi bapaya, bayo bakoti na kati andako, ya bo soli, bo soli, bo sololi. Yambo zo bima nandako ozwi mungo vize. Obwa ki, mungo obwa ki. Mousupe avaba ya, otsali mwa bamboma mungo anu obwa ki, obwa ki wana. Après, ba kendepe, ozui wa mbwa mungwa, obwa ki, bwa ki, bwa ki, bwa ki, wana, et neutralize, ba, ba nini, ba esprit négatif, ou nan so, ekota ki na kati andako. Donc, moussala ya mungwa, yango wana, mungwa, esala ka makambo ebele, yon na yabagi na menina bino, mateya ya mungwa. Ba tobo linga kolanda ya kuyalu, sobo mouni nga teni na oto loba, na zana ngayi, me, mingi mingi, soso na Facebook te, na zo loba, to loba, na kuna na kati ya, ya groupe na biso ya bana konde totila. Donc na Facebook, mingi mingi pena li sote, me na groupe ya bana konde totila, nde wana isika, oto so la botu, botu, botu. Nyonso, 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 toso so la kuna na kati, loka oboma na kati kuna, ezate to obi misa nyonso. Ya nza okomi ni? Okomi... Kesu ezate, so kesu ezate, ok, oko mana batu wana kati. Nakansa bo comprendre mate ya, bo comprendre mate ya mungwa, valeur ya mungwa na nzoto na biso. Bo comprendre valeur ya mungwa, kendo luka mungwa, kendo somba mungwa. Nina bandwenga olobi nini? Na bibo ke luka mungwa, bo ke somba ba mungwa, bo sale la mungwa, mungwa eza makasi, mungwa eza puissant. Olobi, même pour na bato posséder na mari ou femme de nuit, ko benga na milimo wana, na mai ya mungwa ko sukula yango. Oui, oui, vous avez raison. Yvonne le Zolo, yenge yae. Ya minga, olobi ni. Na kwe andako etikala etikala libela to ko to kombolaka apwe kombe de temps ya bandaka zu olobi bakatia pe basayela mungwa me wi mungwa ko sayela ngweza pona moto nyonso ezaka pona bokoko te e ato za kretien somba mungwa sayela mungwa eza pona moto nyonso pona libiki ya moto nyonso. Ya ya minga olobiso kiso otse na kwen ko sa va combien de temps wane zo dépendre na yo moko me ko tika wana te éternellement non e ko za na ta moko bo yebi ko olongoli yango sitou ke ni se ba moment mso to vanji boto ya mana biso pe batute to ya mana biso batute na banda ko bo wana biso yo bino kuna na na Congo même ata pe une semaine ko ko changer kango otse mosusu komboli nda ko nda ko senga ya moto ngo kombola ngo fo kombola ngo nyonso. Ate zaki na mungu wa ukomboli, ukomboli, ufungoli, bafenete, obimi, simu pepe nyoso ya mabe, bimi, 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 ale. Apwe, ukamati, sali susu nina oya ya sika kwa. Donko, renovela ngo. Wana, ekoza la, kaka ndiyo mwozo mwonele la. So, ukomboli, kinda, onesi, binu kuna buyamba batuwa, shakufa, batufuba leka, batufuba leka, antuka, fuku salaka, salaka ngo. Mema tayi nifuwa na simeni, fuku salaka, mama mungu wa utie na bakwena yo. Okozwa pe mungu wa mungu. Mungu nisi batu ba mesa na banda kwa. Na mesa na biso nisi ba mesa na biso ya ba salon. Leto zala wano kamati mwa sani mungu wa moke. Ndeti na omu na leto osolo la. Masolo toye bagateke po. Ah toza matea ya kuyelo za mingi mi bata oba linga maga mabokoko na baon. Omu lo kwa sani oyo de izabo Sani oyo. Omu finuko. Sani na mufino kona. Kwa yitaba sani na sina lakasabino. O wana siyavara bakoko na ngaye moso na kanisi ba wana tila bon biloko. Na tili ba wana men. Okozwa sani mungu leti aboye. Otangu mungu wana kati.
Nde tolingaka mwa esthétique te esani moya otia mpe mwa na kat otia mpe na sa mesa na yo ozwi mon finu kuna o finiki yango mais o finika mote ke nozo o finika o kanga o kanga mo pepe kwa o sele ko tenga msata mwa mon finu ko otia na seka kaya ya mesa na yo na se isika ba mesa na soto lela ka evan yango ka wana mungu anwe vane yango wana eza yango pe ka bien même ata ye anzao na mune ye anzao atiaki na group atiaki sani ne ya makala ne na pilipili na ye ya tsabi bambu wa mungu wanakati tsabi bambu wa mungu wanakati uluki kwe mungu boe ona mune kimbuta kindundu apresentaye biso presentation ya hoteli na ye sika atila bakoko na ye mwasa ni mungu zana obwa kimwa bambu wa mungu wanaope nakati evandi kaka wana e usala bie makazi do mungu wa ya mwana na kansa ya ya minga uyoki ya ya boza nga kikombo te bino bato boza na Afrika bino bato boza na Afrika situ boza nga kikombo te tan ozo bima na porte no yanda ko kombo la liboso ya konyatalo porte na yo ko kombo la kolongo la basalite makela zombo yenge na yo ya yangai natiaka yango na se ya mbetu c'est bon oui il faut ça bon tango partout buta ba mobia ya pona ko sokola atana océan po mai ezalaka mungwa oui ukaka na ndako okokipe uti mai na salle de bain osali ma mélange pe oui omoni omi zindisi na kati juste motuna oke okay. Ya jensi tezolo yenge ya okoti na reta bopwani nyoso ezali na kati ya oke okay. Ya nza otani oso na kati oke okay. C'est bon ya naibite mbuta na fi makoma yo tsaka ona sa mbetu mbuta bama otuni na océan oui batu musuba ke na océan we sokola maya mungwa mais ko yo ko sala ona kati nda ko parce que naibite so océan we za wa ya no so bano ko ke na océan te ya no so ko rate ko sala no na kati nda ko na onde ozana nda ko na yo osali mo ka mo océan na ona kati nda ko sokoli mai no ya mungwa et ça l'a oublié longo la maladie longo la gâteau bah mal chance au sali en haut allez aussi qu'il est musala oh luka oh qu'il a 35 ya musala mon gros boye aussi moi mon gars non tiens la poche sur aux ambuta sur aux aïe aïe tiens moi bah mon gars na sac ok na yo donc esprit wana esprit positif quoi là tio ok donc mon gars et ça les aka tous les deux one eh hey, ya jenti tezo yo wasuka nzuka ndote nini nini na oya bana ko ndia totila kitoko makasi matondo ya donc yangwana mungwa msana ngu yangwana makasa nyoso tokolo ba tolobi kanena leka ine ya ditante me tokomo kota matondo mbutabama do yango yo na kasa sito lobeli bomoni mungu ade ezali toki lukango to somba to salela ngo poto za malamu poto bika osalela mungwa na kikombo bole to lobeli kikombo te kikombo sito lobela me ko empêcher te peto zongela ko lobela me leto lobeli nde mungwa yango yo boyoki ba valera mungwa ya ya mapendo yo mto tuna ki makama mungwa na kansa ozui explication o lika boyoka yango to lobi awa donc c'est ça. En tout cas, pour aller l'autre souki boye, pour aller l'autre souki boye, to solana bino mukolo to solana bino. Mais nazali, ou ya olukanga ya kuyelo azana ye. Ya kuyelo nazali, izaka kito kota mi na goupi, to zana goupi mi kolonios, potote ya ka mi kolonios. Pekune zaka ya kuyelo te, moutu na mtawabi mse experience na ye, pwe koli sabiso nios. Na pesa kombwa ninyo, Yaya otuni na pesa kombo nini? Kombo nini ozo luka? Kumila amba mwa vato kata kasi.
kuna tozo bimisa be experience mikolo nyonso na ba témoignage ya moto na moto lolenge nini moto na moto pe asalelaka tozo bimisa biso nyonso tozo bimisa bobiso ya ya yuyu tembele na moni ya koti te peut-être okota sima ba yenge na ya bisiko za libi nyonso bana kongo ya tutila ba yenge na kanisa mbuta bonganya yenge na yo mbuta na sepelo mona mbuta ye wana trésorier ya bana kongodia totila na Kinshasa mota ba carte ye wana ko asele biso ba carte ba mambo matondo na mbuta na musala zo sala pona bana kongodia totila okay ya na moni yo na moni zo landa ya kenge yungu iba yenge na yo balosa ko na bino nyonso ya ya eloko nyo tuna ki ya ya otuni pesa kombo nango ya ya kuyelo kombo ninyo boy weed boy white kombo nyo osengi ebongo rituel na ba buji ezalaka pe itil biso bakoko baselaka ba buji te mbuta biso bakoko na biso baselaka ba buji te pe na bandeko bolanda boyoka bakoko basalelaka ba buji te ne le tokoma kopie tout oyo osalela rituel ya yote osaleli yango mona ebengeli yo besprit moko bona kata ndako ozo comprendre te okoma obunda na bato na bino te na butu biso bakoko basalela ba buji te ba buji ezaka makambo na biso te ba buji ezaka makambo ya nini ya bato mosusu biso molili so ningo sala rituel bakoko na molili so zana besoin lumière ozwane milinga biso molili molili donc utie moto na wana yo tsa fula ngo ya mwana nde biso to salela biso bougie te o bougie rouge o bougie noir o bougie boy en tout cas makamba bougie peut-être bata msusu ba yefisa bino le lo keza na makasi te na ngo na nde na menga vraiment na ibike bakoko na biso vraiment so yo moko zongi na esui na o koti si ngo pa bakoko na biso esiko yo mona ki bougie non na makambo etali molimo to pesa bougie to pesa ba matiti ba nzete ba nini ba makala ba me to pesa bougie na wana na ndeka boko me lelo mu ndakoma o babenga milanzi mélange azu boko ba mundela tia na azu ya biso tia na azu ali confusion oye ba soute nde ni esika ni oteleme ne biso pena bougie eza na ngote ya minga uluke na makambo iyo nde bongo okay naoze la moto abaki na ngazo koma soki eloko nini na esi bino ngamo pesi mtema na mesana olobe bele na omo na penis na oloba mokuse bo antuka na tiki bino mbuta bongani olobini mbuta yo zali mewa ya minga benga iku na boyoka na makamu na bino kuna elanse mondiri yenge na yo mikolo ebele yaya utilize utilité ya mungu eza nini mbuta bonganya landa video orate mpenza koyina retard mombela yenge na yo ok mouta tune nga keso na oze la zonga na mouni ya ozonga te batupe ba honi ngobi matenga pena demi na ngo bale eto baika tolo makamba mungu ale na okota manini te pilipili te makala te kikombo te lelo kaka tosuki kaka na mungu na mungu na nga na sombe laki ngo boi omwa de na sombe laki ngo boi na tike mansi oa zala kaka koke luka ona tike mansi ta msoko mwa ona basese sika batanga biloko na sume meza pena mungu ya mbiso ya oseya ya pena mungu ya pena ya mboka ba mungu ya kosokolela
Do ba koma mungu ya kulambela te do mungu apena ya kusokolela nzoto. Do to ba oteka ngona ba yebaki teke ngamna okino somba ngokuna. Ba oteka ngopona moto nyoso. Kuna bato ba kamata ba kota ka duti na makambo etali bokoko na biso. Bato ba kota ka duti na makambo ya bokoko na biso eh. Pona ta msuto olo bake ba koko na biso bana ko saila mungu na balolenge bele. Na balolenge bele ba bana ko saila mungu. Donc si ko soko ye ke na ko na somi na magasin. Au moins, on a perdu, on a fait un peu de temps, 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 ezana valeur makasi ezana valeur makasi pona osokola nzoto na biso na mungwa filo demba yenge nayo yo mtoto tuna makama kikombo ya minga ya na osimbi lo fimbo eh. Na ufia kula yo. Lelo tobe magamu wa munga. Boke eluka. Ya minga. Lelo ke eluka. Ya kabase la koti te bondeni. Ya minga ke eluka mungwa. Eh? Ke eluka mungwa. Kende somba mungwa. Tsa mungwa. Ndeke tukutu lo babe explikasyon. Yoso epesami. Na kumisi bino. So na lanzi bino tokata te. Na kumisi bino. Na tondi bino. Na lobi o alinga lukanga bien akota na WhatsApp danza kuna na kati ya WhatsApp na Facebook mate ya dimanche ezana ngo meta musupe dimanche aloko monanga so kaka molimo etushenga na loba bo monanga me so etushenga pe na loba pete na pema pole lo na lobi te na WhatsApp na tongo na group ya kumoninga ke na boba ye na jina kulobela a me tuza na WhatsApp na biso oyo ke kuna to okuta na bana bakoko bana kumoja toti. Donc, tu as un WhatsApp, na biso kuna, biso nyonso. Olingi okota na biso, problème ezate kota na yo. Toza wana po na biso nyonso, tozo oye kola. Kuna eza okola classe. Omba Pascaline, yengi nao. Ya soba. Ah, ok, bon. Na kanisa, to solo li deja, to kwa yo solo la. Na libino mingi, na bolingo wa bakoko na biso, kimeza na biso, toye bako mi bate la, bakoko na soba nao bate la, manababilo ka mike, ope batike la biso ango, to bosa na yango, to kipa ango susute, biloko ye koko pesa biso makasi, ye koko bomba biso, toza bon sante, to umela na biso, eza babilo ka mike, o baninga msu basale la anabango ango. Baninga mususu basale la na bongo bata bamboka mususu ba respecta ba biloko anana stilelo ke biso ka peuple oyo kaka o ka bo landa nga peuple na biso oyo yango to banga tu to bungisa nyoso oyo ko salisa biso to bungisa alenkem mk yenge na do biloko ko bate la biso to bungisa eza ba biloko simple o mona ngoka simple tsongo no zo mona ngoka simple mezo ezo travailler zo sala role moko na bo moyo na vina oya ndako na oya bana na oya yomoko oyo ko comprendre eza ba biloko simple me esala ka ebele na kati obimaki lokwa na bandeki na kombo ya moya makapai obimaki okesa na ya moya makena osana na bato ebele azobe yanga na tongo po ebisa ngande nya la liberté na ebisa tango okota ki na ndako oyebi ko tutani ozalaki okoza pesi kama ba espoir ki toko ezalaki tango oya olana na butolo olota ndoto lokwa ba okembelela yo bisika mso eza bo kende ke sika moto ngo zonga o sentir bien mona kaza ndoto meza bisika mso okota ki pena tango zonga na ndako okoma ngo na pena kilo moko na kaza ndoto ne mozo comprendre te do soko sentir bon il faut zo mungwa sa mungwa sokola mungwa pe loba oya kitoko nyoso na otozwa libanda etikalanga na nzoto me o nyoso mabe na kati yango ka lolenge mungwa kata kanyoka ekata na kaka ndengwana ngana la na kimya salite nyoso etikal do balala ka bongo situ bana bakoko bosibo la moki ifoko yebaka tango wuta ki singa osanga na batu mususu na banda ku mususu okota ki babisika mususu o ke yo molimo ne goza na mususu wana ti ale tango kochi tango kobima ifo vomo yebaki a na wuti sika mufale pa
Mais comme Nazareth, on a déjà l'eau, on a dit, ok, il faut mon sal, na sal, na sal, na sal. Moi, bana, Liliane Mouyaya, yenge, yaya, miko le bele. Il faut au sokola, nzoto na yo, sokola, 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 à la fois, ok, lala, au moins, on a dit, lala, non, na kimia. Mais mingi bazali auta ki o matanga moko ba sakani sakani auti na feti moko tutani tutani tanga koyaka na fatigue wana mwa meleki pe mwa whisky abamba mika na mbetu kaka bon bon okako na lali biete nzoto ba mena singa boto boto c'est normal yango na lobi mungwa yango na travail ya mungu isala na nzoto ya kokata ba esprit wana negatif ba esprit wana nyoso na kata nzoto mungwa kaka mungwa bokindo luka mungwa zala nango Zala na mungu ande kono so la nanga keke so za chrétien keke so za chrétien ni chrétien te keke so za soki musulman olio ka lingala zala na mungu ananda ko ekipe na ngote zala na mungu ananda ko mungu esala ka malamu na kati ya vina biso somba mungu mungu o na somba ba koma mungu pona ko sokolela mungu o ba koma ndi wana ndi na somba na magasin eza mungu ko lambela te me ba koma mungu ya ko sokolela ba tsango ya ko sokopo ba biki mungu sokola ka nzoto na biso Mungu ni kaka biso nzoto yoko mona teza savon te telisa biso. Me mungu ni kaka biso nzoto pona kolongo laba. Babilo kono seza mabe mabe. Uwe kanga mabiso toye bakate na kata ya nzoto na biso. Ndina otono boko sala muna ba lolenge bele. Olanda kine bandelite. Landa ni bandeli oye ba makasi ya mungu. Pe oye bandeli okobate la mana yango. Donc c'est ça. Eza makamote ke, nonga nako kipe makamabote, ponga na ebi ke makila mute sopamila ganga ou bien, ye jezi mutabati, non, bakomi mungo na somi na magaza mindele ke, mungo apona osokola nzoto. So ba yebi ke nzoto, nwe koza na salite ya esprit mauvais, bie ba aspe negatif, na kata nzoto non, ba yebi ke mungo yoko po ba yebi teke zana mouto mungo takoya unika mungo, yutan yolala, yo mungo to osokolo ngolango. Dok, yango wana, mate ya yako yola mbima ki, ya ya, elonga yenge nao ikia yangwana matia tomema ki lelo ya koyeba lolenge ya bombix okoti na retard bopwa nini yenge nao yaya lolenge ya konika nzoto na biso na mungwa oya banzi na retard zongela matia za matia moko vraiment na nguya makasi po na biso to yeba komi batelama pe to yeba ndenge nini ya kobatela pe ya biso bana pe ya biso ndako na biso esika tozo robikela olamuki na tongo ndeko oza na Congo pona ebike boze bele bolandanga partout na ba Lubumbashi na ba Matadi partout na ba Chika ba partout bobengaka olamuki na tongo yamboki onyata lokolono na libanda kombola lolenge wana euti depuis ba koko na biso babanda ko sala bon kikombo na bango ilalaka na porte ndako elalaka kaka na entrée wana po ba ebi pourquoi babanda ko tiamo wana Potango azo bima pwena akita loko onye na libane loko liboswa simba kaki kombo pwena kosala. Meme koma ki jeste simple loko anseza otomatiki me ezala ki jeste moko spirituel. Donc yako longo la salite, kombo la. So poza na kata lopango buwaka mungwa, na kata lopango nune so buwaka mungwa loko ya muta buwaka ba greni na bie na mikala. Babuwaki la abongo ba obo landa biso, oboza libanda ya fuki mobimba yangu wani. Ok, ya yeah, namoni. En tout cas, namoni bozo continue au kota to tika boya. Toyoka ina bino na kati ya group, hein. Kuna ndi toke yo solo la, toke continue matea oyo na kati ya group na ba explication mususu. Na lingi bino mingi, bakoko na biso babatela biso, babomba biso malamu, tobika tobima na ba moma o tozana ngo ya pasi. Vraiment toka tokutana lobi to beta masolo to sepela, ni batelama. Yeba iloko nina mukemke koko bomba yo. Batela mayo moko. Mungu wa esala makambebele za moko wekoko bakisa. Pona oza malamu. Mungu esala makambebele. Na kansa boye ba tanto bandeki makambu ya. Makambu komtolo bila kama mungu. Tanto bane makambu ba coronavirus. Ona debye zala ki. Tsa mungu wa miapwe ba kimisi ya ona circulation. Soko bima ki libando ye. Tsa mungu wa na mai. Tsa na mungu ongo. Lelo onga na bima ilibanda lobi. Na kena libanda na biso na muni partout. Babuwa ki ba mungu wa na mabele. Pona we protege bino par rapport ke e protege o poko ya tena nengi suki musi elu eza libanda. Don valera mungwa. Mungwa eza esala mamaka bebele na babo mwoy na biso metu ye baka yamoti. Hey. Ma.
grand frère, ya. Mouya makapai. Ah, grand frère, Mbuta. Yenge lo sako, kote ni biso lelo. Ba yenge na yo, eh. Tolobi makamwa mungu, eh. Mungu ande mobate li na biso, mungu eko proteje yo, eh, Mbuta. Keluka mungu osomba, osokola kana ngo nzoto, pe otsaka ngo na ndako na yo, mungu eza makasi. Iko bate la biso, to sepeli ko zana o lelo, awa na bate ya na biso. Ya ba na bakoko. Ok, tokuta ina bino mokolo mususu, hein? Tokuta ina bino ba dimanche o mususu eko ya, pe na ba ya nanga ya ba na konde totia, na ba Mbuta ba na konde totia, tokuta ina bino kaka lelo na kati ya, ya lisanga na biso kuna toso la kade tu e de rien. Ingeta. Matondo.